Oyo na ba voyage nalingaka te. Omoni nayaka nayaki na voyage nayaki poto nazongaki vierge. Oyo pe nakozonga vierge. Nasalaka blague na voyage te. Na Angola nazalaki na mobali na nga moko ya tata. Première fois nakendaki Angola nakendaki na mobali na nga moko ya tata mokolo aza ne pe congolais te. Bayebi ye. Nazotambola na ba jeep, ndako ya bien. Na vivaka bien na kabelaka bato mbongo na futelaka bato na futelaka bato ba mbongo ya ba garantie po biso toza bato ya koloba loba te osaleli moto boye na TV koloba ke nasalelaki moto boye boye biso toza bongo te na banda ngo kala ye ndenge aza na azalaka na moto azalaka moto na mepela ngo azalaka moto te neti ngai naza beso naluka mwa mepela fo nazala ebembe fo nazala ebembe oui. Parce que nga nako kota makambo ne te. Ata asali likambo ne ndenge nini nako kota ngo te. Eh. Nako kota ngo te. Eta mosusu ye akendaki mpo amonaki ke eta mosusu etali ye. Soki akendaki mpo basali ba blague. Etali ye eza ye nga te. Nga naza mutu nalelaka te na mutu alelo ba 20 dollars ba 30 dollars te. Ozo comprendre? Eh. Aza mama mukolo fo amipesa respect misisa de ese ebimi na kingo. So asakani na kofinga ye mabe ya mabe. Akendanga mpe epai te. Eh, akendaka epai te. Akokota makambo na nga te. Azalaka ebembe akotelema comprenaka te. Eh. Salut la famille, bonjour, bonsoir, ça dépend ya RO vraiment bozui émission na biso bandeko na nga. Vraiment tozoya avec euh, regret, avec douleur, avec nyonso oyo tokoki koloba à travers ba makambo ezoleka na réseaux sociaux bandeko na nga. En tout cas, si vous êtes nouveau sur notre chaîne Famille Libota News TV, abonnez-vous, hein, cliquez sur la cloche de notification pour que bo rater eloko te bozanga eloko te bandeko na nga. Pourquoi tozoya koloba peut-être bato bakoloba pourquoi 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 non je vous avais dit ce sont nos sœurs ce sont nos actrices donc soki likambo moko ezoleka en tout cas biso toyaka kosala baanalyse na biso il faut kaka toya kosala analyse parce que analyse est permis eza avis na nga eza choix na nga choix ko c'est trop dire eza avis na nga pardon ya koya kosala analyse Donc toza kosala analyse na makambo oyo ezoleka sur les réseaux sociaux. Tozomona makambo eyindi entre ya Gabi na mama Epela bandeko na nga. Lokola mama Epela ayaki koloba tomoni mpe droit de réponse ya Gabi lisusu à partir ya poto asali vraiment émission bomoni ndenge nauti otiela bino ya Gabi asali émission toyoki ndenge ya Gabi vraiment mpe auti koloba lisusu bandeko na nga ndenge atraite mama Epela ki aza deja ebembe Est ce que azalaka mutu donc ba dire ya bongo mais bato loka ba Gabi boye okomona epai na télévision azopesa bato conseil conseil nini vraiment ya Gabi okoki kopesa bato yango omonaka ya moko ti bozoleka na batelevizio oyo bozoya kopesa bato baconseil bovandaka na bino ko bovandaka moto nzambe akeli na elilingi na ye ata kutu kofinga ata kutu bayebi baguerre yango ezali boyebaka ndenge akosila na baguerre yango Mais bokomaka na ba niveau wana te, niveau ya koloba ke aza ebembe, niveau ya koloba ke azalaka mutu. Eh, ba site mosusu ezalaka ezalaka kitoko te. Hmm? Nyonso wana kaka bamona ke yo oyebi koloba, yo nde boye, yo nde boye. Non, c'est pas gentil. Eh, en fait, c'est pas gentil ya Gabi. Ya Gabi vraiment oza mutu moko boye. Nga soki nazalaki yo na nyonso obeta masolo na oyo tomona na oyo nyonso ba docteur baloba na ya Gabi oza mutu moko boye. Okoki koluka kokota na barando oyo te. Likambo yango se esalami na yango, ye pe te moto abimisi yango. Oui, moto abimisi yango docteur wana. Mais mama Epela esali ye kaka pasi par, parce que po owangani docteur wana na ndenge pe aye koloba. Alors, soki eza bongo te, peut-être bokoki pe kolukana pe en privé. Nayebi te. Parce que nyonso tokomi koya ko juger na internet. Bellevue awuti koloba awa to nauti kotia video ya Bellevue asalaki ayaki epai ya Gabi mpona koloba no likambo ya ye na Mando na Karine ya Mado liboso ntango internet ezalaka te tobandaki koya kojuge makambo na internet lelo nyonso ekoma kaka sur internet tozalaka su te na likambo to traitanga en privé ere nyonso binemi na bato bokomi kaka binemi na bato oyo enemi na moto intel oyo enemi na moto intel mais au juste ba age mpe ezopusana eh la famille eh nani yango ayeli biso likambo mpo mpo bacomédien na biso ko. Nani yango mpena ye na likambo? Parce que bacomédien yango bazalaki na bango koyokana, ezalaki nango te, bazalaki na bango mwa makambo, mais obandai na bango kosolola mwa makambo. Mais lelo vraiment makambo eko mabe lisusu koleka, Makambo eko mabe lisusu koleka. Nani akosolola na nani? Nani akokipe nani? Eh, eza pasi, ça fait très mal, Eloko esengaka kaka mpasi eza bainsulte oyo ya Gabi, badire ya Gabi. Pourquoi bozalaka na maloba moko ezalaka trop méchant même? Parce que koyoka badire ya mama Epela, aye na ye kaka koéclaircir, aye kaka koéclaircir kaka histoire ndenge ezalaki, mais afingi te, eloko te. Mais koyoka ya Gabi, ya Gabi na kofinga, na kolobaka azalaka ebembe, ndenge azalaka, azali ebembe, asi akufaka, nyonso wana, moto Nzambe akeli, ça fait très mal. Sikoyo mama Epela mpe, ntango akoyoka yango lisusu guerre, sikoyo bookende yango ti wapi? Bosi bokoli, bamama, bana bazali, bakoko mpe bazali. Sikoyo to bookende baguerre ya boye, vraiment egênaka bino te? Ngai na kamwa nde makambo lisusu bolekisa boye, egênaka bino te? Mais boza kobibenga bafemme publique, hein? Et pourtant bacomédien baza bato baza koéduquer masse. Sikoyo bino koéduquer masse na bino, nayebi te soki koéduquer masse na bino soki eza na ngambu nini, na comprenaka te. Mpo oyo bozosalaka oyo eza koéduquer masse te, eza nde kobebisa nde masse. Bozobebisa bana, bozobebisa bato bazoya lelo oyo, oyo bazotalaka bino, bozobebisa bango, parce que bozokoéduquer te. Actrice, acteur, oza motu moko, faut osalaka makambo malamu, parce que mingi bakopiaka, tu vois, mingi bazokopie. Ntango bazokopie, soki oza toujours na makambo mabe, bakokopie mpe na makambo mabe. Ozomona, bakokopie mpe na makambo mabe. Alors il faut être prudent. Mpo ani bosala biso boye ko bacomédien yango? Pourquoi nyonso kaka oleka na télévision, bamonaka yo olekaki, yo olobaka, yo kutu osalaka baje te? Yaya, makambo esilaka te, makambo ezalaka nango kaka. Mais toyeba mpe kose repentir, toyeba mpe ke makambo ya Nzambe eza très compliqué. Tozalaka na kaka te, bamonaka biso, biso, biso na banzela ya télévision yango. Biso nde toyebi koloba, biso nde toyebi kofinga, biso nde toyelaka bato mabe, biso nde toza reconnu na toyelaka mpena bato. So toye, bato bakotaka to mpe biso baoyo so toye na internet, totalamaka parce que tolobaka, toyebi koloba. Non, non, yaya, heure moko mpe totalaka âge. Âge se epusani, bapema banini na vanda. Ata kutu balobi, essentiel ya yo déjà elongisi, ebongi, eke na gauche, eke na droite. Des fois biso mo tobimisaka bamakambo na biso na ata mo babimisi bafoto na place. Kokoki kovanda no mpe kimi, ovandi no kimia, moto ayeba position ya Gabi te. Bato bakoki koyeba position no te. Ah, ya Gabi abimi mpe te, ovandi no kimia, otika bomo mpe eleki, mpe eleki, bato bacomprendre mpe te. E ya Gabi seka bangi, bakoloba nyonso bakoloba, mais eleki nango mpe eleki nango. Omo mpe bavérité mosusu mpe moyebima eza te. Ozomona, esuki kaka mpo bamontage ezali, okomema mpe kaka na cadre ya montage, mpo bato bakotuna en privé, obiso montage esili. Mais ntango bozoya koloba, bezopousse su motu asala nini? Babanda kokota approfondir mpona kobimisa bapreuve. Ozomona to bazobimisa bapreuve sikoyo, osili to bababimisa bapreuve ya makasi oyo yo moko ozoloba, mais yo ozowangana, ozowangana yango ke yo soki okendaki, yo nde moto okendaki, batataki na bisika eloko nini. Mais yo moko olobi kuna na bavideo bazotya, yo moko ndenge olobi, na ndenge obiki, na ndenge osali batémoignage yo moko. Sikoyo dans tout ça, tu vois ke yo moko nde ozozala sali, yo moko nde ozozala sali bango te. En tout cas la famille, non, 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 non. C'est vraiment regrettable, hein, mpona bacomédien na biso, Bosunga te, bosunga te mpenza. Ole bozala ata unité eza te, boza kaka bato na ngambu na bango. Soki motu nini yango oyo ayaka kokota na vie ya bacomédien mpo abebisa bino mpena bien bien boye? Parce que la kala peut-être ezalaka ndenge mosusu, ya lelo mpena bobeba bien bien mpenza. Kokabola ekoma ya ndenge mabe, ya bahaine, ya bajalousie, bahaine ya mabe. Okoki mpe kotiela moto eloko, obomi ye. Ya lelo mpenza ekoma bongo, mais la kala bozalaka bino bakisongisongi na bino, mais ezalaka nango ya ndenge ya boye te. Ya lelo ekoma ya makasi. Alors okolia na nani? Okovanda na nani? Bokomi kobangisa na bato. Eh, pardon, bato eya kitoko te, eya kitoko te. Soki oleki na televizio, faut olobaka mabe mpona moninga. Soki oleki na televizio, faut olobaka bainjure moko oyo ekoswa moninga, ekoyokisa epasi. En tant que créature ya Nzambe, ntango ozoleka na TV, yebi eloko koloba, mpo yokela motu te, yokela motu te. Me okomona so balobeli yango bato mosusu, balobi na motu mosusu bongo, yo oye kokota, oye koprouver, oye kokota, olobi e balobi mabe, basali mabe. Me oyo ozoloba, ozoloba malamu, yo mpo ozoloba mabe ti balobi avolongola poti na biso ya moninga, banda na kolongola yo. Ntango yo osalaka yango mpe baninga bazosala mabe, bato so balobi na bango, yo oye kokotela bango. Sikoyo ntango yo ozosala yango na part na yo, sikoyo omoni mabe na yo te, na part no eza nango normal. Et puis na bato bazalaka mpona koencourager bino, bazokoencourager na bango mpe. C'est vraiment regrettable, eza mpasi mpe mawe. Eya mpena mpasi mpe mwana mondo tozokende nango ya comédie. Vraiment eza mpasi, bandeko na nga. Biso tozotala kaka na miso so mpe mama Epela yo répondre eh.